Ouais balobi cleboa.com hein? Osentir que site moko boye ya ba jeune play ba bogar ba belle fille ba belle nana cleboa.com soko otie tembe okutani na cleboa omoni cleboa ah? Cleboa babi yango nde ekangaka cleboa cleboa.com soko okoti wana bilengi tout olingi omona baavatar olingi omona ba les rois de la forêt olingi omona bavie ntone bavie jb bango tout yaka na cleboa nde lelo bareceve avatar boye bakorecevoir mpe bango balobi lelo na ndenge sikoyo ya niance fo nakende nango na cleboa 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 sitoyo sitoyo ya bana mike baza kobina bilengi ya cleboa kanga bango to bloke bango na cleboa e eh, e eh, e eh, basuki wapi bakoleka wapi na cleboa mama nabeti nakoti na cleboa. Merci, merci Nabande. Botala changement de fréquence comme je vous avais dit aujourd'hui, on sera avec Avatar. Avatar, ex-animateur de Maison Mère, mais maintenant il est devenu président de son groupe. Donc développer naye, nalinga il a la bino répétition, ndenge azo répéter mais na komi na moi retard, je m'excuse na Avatar et puis na bandeko nyonso basepelaka na biso na cleboa.com oyo eza site na bino oyo bino nyonso boza branché mikolo babi cleboa.com cela veut dire vitesse ya mboka nga matika songo mikolo nango mi mokuse mokuse kaka 2015 makambo ya bien bakenda nango mingi mingi molai te pas trop de mabanga mpe quoi. Ah, mais lelo nga misa na nga Jérémie Samakuta na misa na nga Papi Malanda Malanda Skin Amede Makendi Asandra Maya Merimba TV na ngai Papi Kabakiriku boss de boss Picho Pacha Sotali Konko na Norvège lufuetika mpe bobetama te mpo Kaluji na depana mpe baassistant na ngai bazali ministre Rankine Avatar boni. Ouais, très bien, par la grâce de Dieu. Masolo tout est normal quoi. Quand nous sommes en bonne santé, donc voilà quoi. Masolo tout est normal, mais nayebi que fallait na assister na répétition, na assister vraiment te nazwaki mwa contretemps, place nazalaki elengama temps, mais tant tobengani ozalaki d'accord nakoma évolution répétition eleki ndeni lelo. Si répétition lelo eleki ça va parce que nazali na préparation fo nabeta samedi le 10 janvier awa na pistis tobeta le 31 wana bana lemba basengaki fo nabandela su bilengi yango chaque ekoma chaque samedi ya petite quoi yango wana totravaille kaka wana na pistis na lemba super tobeta ya jamaxi single na biso esili makambo tu baclip evide nde sikoyo tobandi obeta mwa baproduction mike mike quoi tobimabima bakomi ndambu ndambu et puis voilà quoi. Na baproduction mike mike wana Avatar obeta nini parce que na maison mère obwakaki kaka bacri mibale misato mais sikoyo Avatar ntango ozobeta baproduction ozobeta banzembo nini to ozobeta bacri nini? Bon, normalement naobetaka babilo place na uta naobeta banzembo ya baancien succès ya maison mère banzembo ya kala quoi ya maison mère et puis naobeta ntango nga mona côté ja nabeti basatellite nabeti ba donc nga mona otravaille yango mpe na banduli na banouveauté babilo ya sika oyo nga mona créé yango wana naobeta na baconcert mais donc ofiakula mpe ndule moti ntongo donc ça ne dérange pas. Okofiakula ndule moti ntongo ozoyemba yo moko to ozobwaka moza na bachanteur? Non, nga na chanteur animateur nga mnda so ebetingeli oyo moko boye donc ya chant nabeta yango so opesi nga mpe animation nakendaka donc naa partout nayembi so esengi bato babouge susu naza wana donc naa partout. Prouve biso soki okoza partout po koprouva obwaka déjà bato oyebi tobina déjà baeffort bato obini mais sikoyo prouve biso soki ovoi wana mpona na ezipa mpo oyemba ondire okenda na baligne moko boye ya mwa nzembo ma ya animation. Mamu mwa voix kase e mamu wani mamwani mwana meba kelasi chitu mama chakutuma mwana be na welenge malekele mwana wo asgunaki ah mama tangisi nga na pasi lelo yo nasilisi kelasi mama tangisi nga na pasi lelo yo nasilisi kelasi esengo na baboti nanga nasilisi kelasi nazonga na nsima na fondi luketume nyamunyamu ngiame. Merci nayebi ke merci na sûr que boyoki Avatar ndenge abwaki abwaki wana ayembi nanu te wana abwaki mpo ngai bisaka yemba mais abwaki nanu abwaki nanu mais namoni déjà bakaluji baseki badepanama basepeli donc mtseke ça va. Ah, ayemba, ça va? Bakaloji babe ayemba tosepelisa Bile Mondo, prêtre de votre prêtre. Ah, Bile Mondo, moto na nga kati na sike ba plan ekomaki et puis nazwaki yango et puis Oscar Kayembe, moto na ngai Oscar Kayembe bana Londres naza na bango. Mikolo ngai nani là-bas? Oh ngai nani là-bas natikela bino Kaloji asan chargé na bino. Babe oyemba, babi wana obwaki moyemba. Ouais, masa na nga Richie Kotazo, nouveau millionnaire. Nabika wala na nga na minute oyo, petite sœur na nga Falon Cavalli, Erli Chikeva. E passe, ale passe ya bolingo mbongwe. Anita Mbaya mama na bana vayo beta mbongwe. Bolingo na yo ezali mabe, elingi eboma ngai, quelque soit kitoko cercueil, jamais koki kopesa moto maladi ya peti ya liwa. Jamais koki kopesa moto maladi ya peti ya liwa. Nga na wiye epashi, ale pashi ya bolingo mbongwe. Avatar pasa bolingo mbongo. Ve nanga firme matoto na sûr que boza kosepela BBM. BBM mista na ngai ya kati babi Papi le roi carte illimitée formule ya suka ya yo yango wana napesi mbote. Mais Avatar, ntango oza animateur ozobeta na mouvement mo boye olongwe, pourquoi kolinga kosala mouvement pour okoma leader to koluka kokota na mouvement mosusu? Ozalaki mpe na choix ya kokota na mouvement mosusu, tu es encore jeune comme moi. Ouais, eza mabe te kozala kozala kosala ko réunir ba jeunes po kosala pe mwa mouvement, parce que ba jeunes ebele ba chômer, hein, oyebi. Donc na minute na ba grand orchestre oyo biso toyebi na Congo ezalaka non, ba jeunes mosusu akoya boye, asala mwa test na yemba ya ane bon chanteur, asala ne mosala ne kitoko, mais ba coffret mwa abimea te, comprendre. Mais ce que biso ba oyo toza na mpona koyede peuple, nga azoyede nde peuple na mwa moke oyo balakisi ngai pa bavie Ntone, bavie Félix Wazekwa, yango mpe naokabola yango na bana mai. Donc eza yango pressé te na vie, parce que ngai na na jeune so na bino akende pa vie Ntone, nazongi wana pale na ngai, nazonga moto akalenga kuna kuna te, nalongwa kuna ndenge moto alongolanga maison mère te, nga moko nde nafanda pale. Donc so na bino azonga, nazonga mpe kaka nga moko. Mais na minute oyo natali deya charge oyo nakomi nango, donc eza un peu impossible, parce que naosala de façon ke bana mai ba ba exploiter batalent na bango, bayeba bango mpe. Lelo ja mosusu baémission ba internet mwa ndambu dia tosala mpe na bamusicien elekaka na bamikili, bamisusu mpe bakoma kozwa baappel, ocomprendre, mwa bawestern mpe koma oya na ndenge camouflage esprit na oka esala, ocomprendre. Donc eza bongo, nakotufe bachance ya bato te. Eza te ke non, nakobetaka fo nazalaka toujours na nsima mutu te. Ngambo bavia na babandaka babandaka malemi malemi ndeti nga bango ku baseri na bango babanda. Babanda malemi malemi, mais Mary Mbata bayena tuna yo, babanda malembe malembe bien sûr, mais ntango olobi ah ke yo moko décida olongwa na babengana yo te, eloko moko te. Pourquoi ya kodécide olongwa? Moto adécidaka alongwa quelque part soki mabe ezali. Tant que y a pas un problème, alingaka kozala wana. Yo sikoyo odécide olongwa yo moko, pourquoi? Eloko nini oconstataki ke ezalaki mabe oyo banda kolinga te, me bango bandaki kosala yango? Mary Mbata bayena tuna bongo. Bon, wana eza bon ya masolo ya kati. Me masolo ya kati, me ntango bozobomba masolo ya kati, bato bazomona bino mabe. Ntango osali mouvement, bato ba ah, Avatar aza non jeune, pourquoi asala mouvement kota? Mais ntango opesi raison moko eza valable, okoganye mpe public mosusu mpe lisusu. Bon, maison mère ya palais, nga nda kolongwa na ngai maison mère yango na ndenge afo te. Eza kaka ke Nzambe moto alingai ezala bongo. Prince Dangola alobaki ye bakoma kotrikele drum, abaki kakalo azotrikele nga drum, soki bato mosusu babwaka ngai boye boye, apesa raison na yango alongolaki yo. Siko raison na yo eza nini? Tricage na musique ezangaka te. Biso tu batrikelaka biso ti biso tu batrikela biso na maison mère. Eza pale moko boye, so oza motema te, obele estomac, parce que bakokosela likambo moko boye osala ye te, mais babambi oyo yango vraiment. Donc ondimi, bandimisa kaka na makasi, comprendre. Donc babiloko moko boye mike mike, donc ça n'a rien à voir ya kobeta so wana ya makambo ya ba 2013 14 toadia na 2015 na sika année oyo mna nake na bango na banuance moko bademo d'ambiance kayibidike mantsumwa nchere yayo mikenda yenda terance tobelata kupe elelele papa yebisi mwana nuance ezosala na mongongo. Sikoyo nuance wana, affaire ya rando mpe ye babi affaire ya rando, bakolo nuance. Sikoyo yo mpe nuance, finalement nani aza na nuance? Biso tutu wana banuance, mais baoctave eza différent. Fo oyebaka biso tutu wana banuance. Yo mpo oza na nuance na olobela, mais octave Osala nuance na octave ya blague te. Omoni ntango ngai nabeta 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 eloko lokola ba lelioka lelioka mokonzi azamba azalaka mpe moko bandeko boyebi yango totamboli tamboli tamboli erli chikiva toniatisi nde yo efobo efobo yaka efobo me okopa place naza nazo triple voix. Donc na force yango te, eza ya nuance moko boye euti na kati ya nzoto, makili ezosala. Donc na force yango jamais, puisque baanimateur ebele baa nango te. Omwaka mosusu opesi ekli nanga, me obwaka mda lelelelele lioka mokonzi ya zamba, abwakaka mapo po alekaleka. Me nga siko nakokota yango bantares lelioka mokonzi ya zamba ezalaka be moko bandeko boyebi yango totamboli tamboli tamboli la profeta toniatise nde yo efobo efobo yaka efobo betanga efobo lililili beni mosunga ikota kindi oyo kanga pendant 2 ans. Nabi ebi nazwa temps ya oyoka boye te. Nazwa temps ya oyoka na disque na consort, mais nazwa temps ya oyoka te sans instrument. Soki nayoki yo sans instrument lelo, en tout cas merci quoi. Merci. Sikoyo orappeler nga ntango obengama banias, orappeler nga mpe bato ya likolo. Ozalaka na rancune na bato? Mpona nga na bando otangelo bato moso oza na barancune obi natika nanga otanga biso na 2015. Avant nalobela omombo, natuni yo nano mpo ezala te ko te mati ya kasi omoni ya elonga babebe tyana na se. Te, omoni, rancune ya musique esilaka te. Biso tu toza barancune ti bato tozomona baobwaka wana, toza barancune. Mais so tokutani boye, tosolola, topesani mbuti. Mais rancune na biso eza sikoyo makambo rancune moko loyal na makambo ndule nde na na rancune. Rancune esila jamais. Ngai na bill toza na rancune na makambo animation, parce que na olinga jamais batangaki kaka bill nde ngai mpe na olinga yango te. Na olinga na ya rancune mobima dia yango wana comprendre. Mais so tokutani, oh, vie na nga spawn Macintosh, respect. Mais na ndenge ya vitesse ya g, rancune esilaka jamais na animation. Donc biso tout toza barancune. En tout cas, très sagement, encore de plus bien répondu. Merci. Non, mon vraiment répondre bien. Mais siko elo nengana tuna. Elo nengana sala plutôt. Voix na onde esalinga bien. Nali siko na mekango siko na ba exercice mususu. Yango mona ngana tuna yo. So na bi bon, ça va. Bokela ngano elo mo aseli yo ya likolo. Ngana na saka devoir ya voix na yo, exercice ya voix na yo. Ya wana wana vesele oyo, vesele oyo aza vie na ngai, napesa ye barespect ebele, parce que tofanda na ye boye, bamayele misusu mpe banuance misusu toyiba chez bavie wana. Osanti ke vie ake mwa babiloko lokola ba epumbwe pumbwe pumbwe kuzola santima yangyame andi Olivier bana yange amai tata kintu kazolange kisalukiaki mayala yo mwana obandi mabe bilakeli mabe yo subeli yangi amewera mozali wapi yaya. Merci à continuer mingi te la soki soka wana John Makaya motema ya Fifi Mfuka, je te salue. Bino nyonso misa na nga Era Ramses na Suisse, Julia Paola, sans oublier misa na ngai Guylain d'Or, Guylain d'Or napesi yo mbote na Suède kota bakati anga la Suédoise na papa Martin anga Kevin, mon petit frère, je vous salue là où vous êtes. Bino nyonso nalingaka bino bino tellement mingi. Mais Avatar, single titre yango eza nini? La force du vent, force ya mopepe, voilà. Force ya mopepe. Ozongi kaka toujours na idéologie, parce que na Avatar ezalaki na quatre forces, si je me trompe pas. Il y avait feu, mai, mopepe, par terre. Et puis mikolo babenganga maître des quatre éléments. Donc naza mai, mopepe, moto, terre, na partout, comprendre. Donc et puis na générique nanga so oyoki introduction na oyo amda mefunga mere Avatar, maître des quatre éléments, comprendre. Ce qu'on a sali non force ya vent et on a dit non la force du vent non ebima. Force du feu mpe ali. Force du feu mpe ezali, force ya mai mpe koya ya terre banini. Aussi sa quatre pouvoirs. Tous les quatre pouvoirs na nga. Après sikoyo omona mnake non Avatar akomi ndenge moko na ba Michael Jackson. Ah, makambo yango ozoluka oyo yo oyebi ye. Mais sikoyo olakisi savoir faire na yo moko boye lisusu nayebi te. Fredi Akimbe, nayebi te soki bato bakocontredire ngai. Avatar osali susu, olakisi su force na yo moko boye epai ya Robinio. Dio na yo na Robinio, animation wana ezobeta koleka na bagénérique ya bato ebele. Bon, wana na rien à dire côté wana. Masa na nga, napesi ba coup de chapeau ebele parce que aza mna bosser, alakisi mna ke mosala na ye eza ndule, comprendre. Masa nafanda na pale nde nini yaya, ah, yo naoki oza su na wenge te, nga na obeta plan mo boye awa, ifo ya otya mwa Antares. Naobi, ah, ya Antares ekufela te, yo muna nga jamais na kotaxi yo bamonta mo boye, fo yo oyebika artiste so ye esengaka mwa mai ezala ngaka mai, yaka mai eza problème te. Kutani banini rep 2 jours ya rep, 2 jours studio mbala moko na ndiai, nakota, nalata casque, nabeleli milimo, ah, toleka. Nayebisi ye, yaya, mon plan naza mnda trop sûr nango vraiment makasi te, mais nakomi sûr nango ntango nayoki yango. Sikoyo nga moko na studio nafandi, nayoki ndenge ebeta. Après sikoyo nakoma ya sûr nango parce que bacli wana tobwaki wana ya blague te, 4 minutes o 5 minutes tobeti ya professionnel na trace toa so ba deuxième boye expert na minute oyo nalandaki yango. Donc ça va, amna moto afélicité. Donc bana mikili, bosoutenir masa na nga Robinio. Nayebi ke abimisa plan na ye, botya ye mpe mwa bapui bavie wana oyo batindaka mwa basystème. Bosoutenir biso, toya bagene, makili ezosala nanu, comprendre. Donc voilà, nayebi ke yanga moko mpe soki ye bokosentir likofi parce que wana eza a chanteur, tobeti na dio jamais. So eloko wana efutaki ber elingi eza epa Robino te, elingi eza ber na motu na nga parce que bayenga batalaka no, ah, animateur oyo ndeni abwaki na Robino, eloko yango ebeti te. Omoni faux mauvais signe, chane abeta erenia esala mwa impact nango parce que na ndenge animation nayebisaki. Ya ndenge animation, soki orataki enga oza mpe mabe. Buzoba makasi. Nayebisaki yaya, amoni eloko nde tobeta yango boso erate, bato bakoloba nga, comprendre. Donc faut charge nango elata ngai, na ndima ye kolata charge nango et puis résultat yango wana bokam na banuance babiloko lokola ba alesreke bende wodemodambiase wakwambila nekomanema mamuani undegena unde unde uniar lekambwa mibale mame tokobebana. Merci Avatar Roger Luma. Mama biso aleki mama nono olamba oyo na oyo ekokani te. Roger Luma nde nalobaka wili bontela bontela ya bawili. Avatar, nazwa mingi te parce que oza déjà na production moko samedi oyo eza déjà kala mingi te. Production eza ndenge nini? Parce que toya wana na caméra, tolakisa bana ya poto ndenge nini Avatar abeti. Te, esalanga bien vraiment nga mpasi moko yaka otala spectacle parce que nga na osangisa mayele ya bavie monstre wazekwa, bachorégraphie wana omona epa wazekwa. So boyeba omona so bokoti na seben, omoni siko nkoya abimi, le roi de la forêt. Donc na identité de père, comprendre. Donc boya samedi, boza desi te. So boye kutu esanga su mama na bien. Ozala wana. Donc promesse na oyo nayebi ke keja na mikili international eza promesse, promesse moko bolaki yango mondialement quoi. Donc nasepeli, merci, trop gentil. So ye wana présence no motive nga lisusu na bose dire. Merci beaucoup Avatar. Tosilisa quelques dédicaces na bandeko nyonso bazotala yo, baoyo balingaka yo, baoyo mpe baza na besoin base retrouver encore de plus na kati ya single. Ouais, badédicace na nga mingimingi napesi kaka bafamille na nga, tout famille Chikeva na Paris, Zozo Dogbe, Bazilengi Banzutu, mare na nga Soise de Guerre, Otis Nzoko na Hollande. Tobosani te ye moko le cardinal Jesse Malula puissance. Balobi motu aza le jeune patron, mwana moke aza na bambongo na ye. Donc voilà, ye moto asimbi kine na minute oyo. Et puis tobosani te kuna na ndenge ya mboka na biso ya Londres, grand maître Chikeva, maître asimbi bamaître, grand maître Wera Muku na l'état, baza ebele trop. Richi Kotazo, Bikebike, Alain Bwabwa, 24 heures chrono, Gelor Kimbeni, Gelor GK, Succès Kasongo. Bike bike na nani babimede. Na Richi na Okomi. Merci beaucoup. Wana eza ambiance, eza ambiance wana bato na nga. Ah, wana banda bapangi babenganga ata ba 50 minutes wana banda bapangi. Bato na nga na ba Régine Lunga. Babike wana mutu, ah, mare nanga Régine Lunga azalaki awa, asalaki nga mpe mwa dollar moko na ndenge nga ya, ah, donc ye mpe na kobosana te. Bike bike, cour suprême. Donc ça va, courage toujours, esimba mobali, il faut bongo betapa vie quoi, esimba. Sandra Mwanza, coffre fort l'or. Eh, mbachi mbachi. Eh, donc ba bisous à trop. Nalela bino trop Gaini Chikeva. Gabwaki Annabelle difficile à garer, ya yo yango wana Annabelle difficile à garer. Promesse asuka na opesa bino kaka bana kini bozala desi te. Nasali générique moko boye na bona kaka kokumisa yango, eh. Soki ebimi Paris, Bruxelles, Londres, partout botala, bopesanga raison parce que nake na baprise moko boye ya mabe makasi. Taka nasali prise na tombo tombo kanda na sekui. Bakobangisa bakovo veve kankala international, banadine Kotula na bamado Chanda bakobanga. Mado Chanda babanga te, babanga te, parce que jeza bien. So nalamuki na tombo elingi olakisaka nalalaki, nalamuki nga na mort vivante ressuscité après combien de mois. Voilà. Merci beaucoup Avatar, merci na sûr que na bandeko bosepeli koyoka so Avatar une fois de plus na micro ya Matika Songolonga ba bébé. Merci na bino, nga pe na sepela na bino mikolo na mosisa émission na bajar. Freddy sisa émission na bajar. Oyebi ke niawa dame fort alali. Eh, niawa dame na bokelo mutu no te po ya retard. Niao émission silite. Te na boke peta. Mutu ango nani? Desilimo. Ah, Desilimo mo balobaki awa. Desili Desilimo. Desilimo balobi yo fona beto na nuance. Desilimo from kodum from mankoto from malegeno. Omoni place na ye na o libanga wana ezomérite western, eh, Desilimo. Makasi. Tosisa émission niao adame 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 Fredi akimbezela niao alie ntaba alie pishaka nini nzoka nde na suka nango niao abeti fe dodo. Ale tosisa ngo na niao fe dodo.